Ngindo Congo Promo. Merci nada bena fier na Congo Promo. Eza site oyo bena no number 1. Do site oyo bena intellectuel. Boss Raf Ngindu en tout cas na passivement bambo. C'est Raf Ngindu. La PC Mbote Belé. Raf Ngindu le présentateur de la force créative Congo Promo. Congo Boroto ça la force militaire na Congo Promo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Piccolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui torcos net in a film. Congo Promo babunda na nango. Raf Ngindu. Congo Promo. What a plus, what a boss. Merci lisusu bandeko balandi ya Denzu Luzitu balobi mutu afongoli Portland babisa mere yango ti. Bozaye lobi na barbecue bosepela ki me lelo tozongi botala ndenge vile zongenga. Batu bazoya kaka apamba te tosa musala kitoko alors na pe bino bambote na bino bolandaka numéro ezaka moko yango wana ezana na bar passante 207 239 08 10. Si ja lelo ezanini babi bana na nzambe fale bate ya mana liloba mais bana na nzambe bakomi kote ya mana conséquence pona nini nde lelo tozana invité moko alingi a expliquer biso nano concernant les DJE. Les DJE eza date nini alingi yango pona nini be batu ba celebraka yango be batu ba kontaka na yango be koma nde tozobenga na invité na biso lelo vraiment po balobi eza direct babi Denzu mikolo attaque Florence l'américaine na pisio bambote bisiko zwami tobengi ngunza soko koki koya vraiment na lombango mingi pamba te boni ngunza matondo mopanzi sango na biso papa Denzu ya biso mo lipasa matondo mingi sango boni oyedi biso lelo na mois de juillet ingeta pena matata mazali pe makozala toyebongo na sango lobi koloposo moindo oyo wapi toza kobali sana manaka mapaya le DJE oyo mukolo ya biso yaya ya biso mama pamba te ayaki na kibomwasi kasi na kibolenga saki mosala tobenge yaki mpavita oyo badongolo miso batumbaki ye pona sango ya bolamusi baindo na pongi bakumbela kibiso kasi yambo nantopesi balandi mbote sikanya so bakolandela biso topesi bango penza mbote bandeko banso baza baindo pamba te sango oyo eza sango yeli bongo moindo amiyeba asoswa pakota na manaka ya fumuki mbango lelenge fumuki mbango tatolaki alobaki ete mokolo moinda komiyeba akosala bengundu ke kamusa mokilo bimba kasi toyebon kopesa tina ya itinda pe musala ya kimpavita asalaki na biso balekine baindo matondo. Ok, na banza bouti kolanda seki na moni lelo ekizala pema bien évangéliste Gira Marque Chibes zwa penza kiti na yo ovanda oyeba verté yango eza nini. Berger Camille Ngovo moto moko bien mobali ya mama Virginie Ngovo na hebike bozozela pena bobaki oh les DJE lisusu nani moto yango nini nde bomoni biso toza ba Congo na ba Congo babenga yango kikulu donc kikulu eza culture donc culture eza différent baluba bazana wa bango ba Congo ba Swahili donc ainsi de suite nde na yango to landi olobike na tina ya yaya kimpavita pona nini te to benga ye mama kimpavita mais to tie yaya kimpavita yambo tolobaki en introduction to benge ya kimpavita yaya kimpavita pona nini po ete na kibolengi na âge ya 20 ans oyo azwaki tinda ya koya sukola musabaindo ndina kiboleng to benge yaya kasi to benge pe mama po ayaki na nzoto ya kibomwasi donc to benge mama mais to benga ke mingi yaya po asalaki mosala oyo ya makasi na âge ya 20 ans 22 ans baebon kotumba ye kasi yambo ya maso senge boto bandaka ne bandeli poto kumba ba otala biso basosola yaki pavita za nani ayakosala nini pona nini yaki pavita mission na yezalaki nini po batu bayebi kombo yebani kasi tina ya musala salaki baza bongo bayindo mingi ko ignorer nanu musala yaki pavita yaki bon kosala na iteni na biso bayindo siko yaki mpavita nini oya salaki na batu oyo amemaki alakisaki biso na mokili matondo yambo ya mason to banda bongo eska oyo sengeli ko banda to fandaki na mokili na biso bayindo penza boy longo banaki yo moni le balo ba Diego Kao donc comme Nzambe Kao comme mboa donc Nzamba bamboa le bango bazui bongo difficulté to crise
alimentaire na mboka na bango nde batindaki ba explorateur babima bakende koluka mabele o bakozwela makoki to bilona o bakomi bikela nde bongo Christophe Colomb akendaki na Amérique, Diego Kawa ye bongo koya neteni ya Mfika ya Afrika bongo abandaki na Ghana nda bimi aye bongo na ancien royaume Congo kasi ezalaki ya mbote pamba te Israël na bango bazalaki ka kosala bongo uta na Genèse 12 à 10 Abraham pe atikaki mabeleni mpo nzala ekotaki na mboka na bango ayaki bongo na Ngipito en Égypte koluka bongo bilei pe susu na Genèse 42 de 1 à 2 Jacob pe lolenge se moko blé silaki pa bafandaki na bana na ye baye bongo ko provisionner koluka bongo blé na Égypte po bakufa te donc pe Diego Kawa bakomaki na période na bango pasi ekomaki pe bongo baye su koluka bilei pe ska bakobikela na Afrique kasi ekomaki Diego Kawa bongo na Afrika akomaki bongo azaki bongo ye moko te azaki soda yaki bongo na bato ne bazotambola na bango aye koma bongo o babengaki ambushi aye koma na biso awa na ancien royaume Congo nde Diego Kawa lera komi mais baroya ce que peut biso matia ki Diego Kawa qui a découvert l'embouchure du fleuve Congo. Or nos ancêtres autochtones bakolo mabé bafanda ki na baba ki embouchure eza fait du fleuve ye boaki na océan bayeba ki mais est-ce que tant ça donc il faut que changer même enseignement wana pamba te a découvert nde pona bango mais pona biso to ko tanga te parce que nos ancêtres baba ki aux embouchure pelé Diego Kawa ayekoya akomi bongo neteni wana amoni batu basaki wana bayambie so tuna batu awa wapi nous sommes où azotuna batu azolax na basini aza babisi po ezaki na mwanda neteni bon mabele oto babongo na mwanda na ngomba ya Congo to babongo banana bayaki na po kote wana ezaki na plantation pe habitabe babine awa o banana siko ya zo prétentation kaka na bilei na fruit wana nde omona bango po eza fruit tropical bango bazaki nango te ndeye aye kopesa fruit wana baptême a baptisé na kombo ya banana moni nde même ce que na portugais banana na français banana na anglais peka banana peka ka siko na lingala ndide esaki bitabe na lingala bitabe na lingala to benga bitabe siko na kikongo siko bitabe kaka tata po lingala zone kikongo ti sangisi ba lettement mingi moni donc l'air baye to yebise o eza bitabe donc eza banana territoire ndi o komba banana siko ya zu kombo apesa na plantation na fruit wana banana wana na bitabe ndi kombo tikali bongo ndi bongo bazui bongo babiloko bakepe kolona pa na bango la tozui Diego Kawa tomemi pa ya nkumu zinga nkuvu pa mo continue biso ne ileko wana to ko sosola ete bazali batu baye koluka mingi bile ya kolia moni pamba te yambona nubaya ndeko moko azwaki bongo vision to pe bongo mokila molimo lobelaki ete boyamba bapaya ni boela mwanda mutamuta azwaki vision ete bapaya boyamba bango lolenge ya libanda kasi ya kati te alors yesala ki to yamba Diego Kawa wana na 1490 Diego Kawa aikoya na ancien royaume Congo pe bongo lera aikoya na matatoli na ye lera yezonga abike to moni paradis oyo bolobaka batu baza peni na bilei obiso zaki peni na bilei to lona banda ko eza do peni na bilei nzala ezalaki te pe sima ngonga milemfu pe yego sala nini ete le to moni Diego Kawa biso pe to kam to moni mutu na loposo ya bobebe même tamkolo ye pa kamwe biso j'ai vu l'homme à la peau brûlée là to kamwani moni donc et ça a été Diego Kawa to memi pe basololi to po boyambi eza ya kiboyindo moni biso restaurant malewa ezalaki te hôtel ezalaki nanu te donc so za mupazo le kaoye to kolie sa to kolali sa to kipe bango malamu wani ezalaki na rayon nini Wansko de Keba so memi na capitale ya ancien royaume Congo Mbanza Congo mais pas kuma na ngambo ya Angola na ngambo ya Congo après conférence de Berlin et comme na ngambo ya Congo yene comme na ngambo ya Portugal que c'était wana mais royaume Congo ancien royaume Congo ezaki bon voilà iloko moko Brazza Congo Kisasa Angola Gabon pe biteni teni wana ezaki bongo ukamba na mukonzi moko zinga kuvu. Ok, to continuer po bandeko bazolanda bako linga détail pour précision vraiment na lolenge ke un longo kimabeni le cardinali akolanda biso lubambote bisika zwami sikoyo na lolaka wana enseignement oya bino oyo eza basé na culture kaka ya royaume Congo bezaki culture universelle matondo yambo za
tolobela royaume Congo po royaume Congo eza ebandela lobika baindo moni peuple wana utaki Egypte na nord auti azokita nde ya etonga royaume Congo bokasi ya Congo kasi tolobela la race noire donc culture africaine générale moni la lobi balibo baswahili te tola culture ka moko moni tobengaka papa na kombo te partout baindo basali babengaka papa na kombo te mais le poso pembe mwana azobenga na kombo donc bango za na bongo donc tona culture tozobalana na biso kaka biso baindo moni nde ye komake ye aye kozonga apesi rapport pa batindaki ye nde alobi ke bango baza pene na bile na moni paradis nde na rapport apesaki esali ete badirigeant Europe nde bayasi koforme bato wansi kotobi na 1485 bapremier missionnaire baye koya moni donc baforme bato bainspecteur judiciaire bascro bato nyonso bayaki bavi moko ya bien te po baya bazwi formation babi me nino kuti babi baza pena na bokangami na bonzambe likambo to basala basambelaka bayebi nzambe do bapena ba homme spirituel ba respecter ba principes ya bokoko na bango babita foto kumbela bango mainanu bayoka te wana bango bafandi kuna nde baye makambo bango ezaki nini nde baye koya na 85 ba premier missionnaire catholique baye koya baati souter baati formation biblique baye koya na Ancien Royaume Congo tuyambi su bango poto moneki komi ezaleli bon na kibondeko tuyambi bango koyamba toyambi bango alors makambo bango bakumbelaki biso ya kokamwa eza nini ke nzambe abota mwana kaka moko banda bota mwana moko nzambe akoka soki bota mwana mibale te donc mwana kasi te yesu te yesu aye mwana moko abota nzambe oyo aza na kapasite nzo mwana kaka moko donc biso toza biso bana nzambe te donc biso toza soki bana satan so mpe peuple ya nzambe toyebi te mais batosalamaki na elilingi ya nzambe donc toza mpe bana nzambe mais bayeli biso donc bakumeli biso sango wana kito na mwana kaka moko donc esa siko nini eye kosala ete mwana ngo aya akufa mpona masumu ya bato akenda likolo akozonga ya kozwa bato siko mate ya bongo bazwi mingi bana mikie bainteresse mingi bana mikie alors akufela mpona masumu ya bato donc veli soki mutu moko akufa mpona bino na pauvreté veli bino bozala susu pauvreté po oyo akufi mpona bino boza na bozwi siko soki akufa mpona masumu ya bato normalement logique ça il faut qu'ils soient soumis à la télé mais parce que muka basara tout bela bossa nyonso toeleka nde nkumu nzinga nku donc mukonzi so rwa nzinga nku azali na bala mibale panzwa nzinga na vemba nzinga nde vemba nzinga mwana ya leki ya yaki mingi pe intéressé na groupe ba jeune oyo basango baba ne bongo ko pesa mateya siko ye mateya bazozwa azokene ko yebisa papa donc roi azoyebisa siko roi monango moi étrange c'est quoi linga ya yeba nini bozo sola na bana alors et ça était baby si roi po makambo ye bango il faut zwa baptême il faut ndima yesu yokola mkonzi pe mobikisi na yo otika kinkulu na yo donc kinkulu donc kilitiri na yo otika ngoko po makambo ye bango na mozindo ba roi so azaki kiria yeba ayepe kotika nde leto ekoma le 3 mai 1491 alors roi nzinga nkuve kozwa baptême inférieur supérieur à s'incliner devant inférieur mbala mo bokonzi ya bayindo ya royaume Congo ekogumba mais ekokweya blanc comme supérieur moni ba baptiser roi balongoli ekombo na ye ya bokoko ya bokasi ya mbotama wanzinga nku ba ekoma bongo Juan I azui kombo ya roi ya Portugal déjà domination spirituelle mais roi Portugal azui kombo ya roi nzinga kute ba dominer biso déjà alors royaume ekokota na mbilinga yesala ki roi yosala constat maladi koti na royaume biloko ekola suma longa te kokende chasse komi ya pasi nyama bima te mbisa obima susu te amona na te ekomi pasi ko roi comprendre ke nini urumbo konzange ngani ba yusko azongela ko consulter bakoko ayusko azongela susu bo ezalaki ya mbomndela ekoya alors sango ekome pa ya bamupe ba catholique alors bazui kaka mwana vemba nzinga bapesi poisonner papa logique faki ya yazwa wana mwana ya roi nzinga ku vemba nzinga wana tolo bantoza na ancien royaume Congo wana ezaki à l'époque na nini topesi kasi yamba le razui baptême le 3 mai 1491 le 3 mai 1491 OK baptisé pas ba catholique ba baptisé roi
alongoli kombona missionnaire po missionnaire aza musala nzambe te donc mutasuka mission batindi ka itinda donc aza de musala nzambe te ne roi ayekozwa baptême donc veut dire roi a représenter kibiso pour na bonzambe za bongo donc apoza numéro 1 ya kibokonzi ya baindo ya royaume Congo donc mbala moko biso tokiti ba missionnaire o ba yaki ko représenter pe bokonzi ya bango bongo ya occident ya lo poso pembe ba mati moni yango moni komona na mboka moko baka mndele moto mibale mais a dominer population nyonso ya mboka wana bosele misala bomena chipoi mais bokabli pe ko bete ko tumba mais bokaso ni ezala te parce que wadi a dominer spirituellement donc physique e olanda nango kaka moni ezenti lelo tozwi likanti to sala émission likanti tozwi yango de tamusi nini nzoto moni donc e banana molimo ndebo musuneza kaka mokobi motosi alors esala été Vemba nzinga yokozwa bokonzi oke panzwa nzinga yokozwa royaume ekoti mbili ekoti bongo pasi alors vemba nzinga yozwa kibokonzi yewana ba ekopese baptême na kombo ya Alfonso premier évêque catholique donc avec christianisé sous royaume Congo donc faut zakoma bapaya ndé tozi bakoba ndé batu donc tozi bakomba bapaya bakoma mindele yekolata biso royaume komi christianisé pe par crainte par pour afante ki bokonzi na nanu mama na ye abane kozonga na tradition mingi mwasi ya nzinga ku nde aye kokunda mama ne mobimba pona ko faire père na population tena sali mama na bongo bino nde bato ba motika siko kinkulu kokota na culture oyo ba catholique le poso pembe akumbaki wapi pasi e bongo ko banda na ancien royaume Congo tu e bongo kota na difficulté ya osakana te pe première fois christianisme e bota o yebeza la nini la traite négrière vente d'homme bateki bato zo pena baptême par le nom batindi Amérique bateki yoko mais oyesa bilanga ti est-ce que nakotuna question na partie ingeta et continuera kaka bien ici là c'est comment kosalama na sous d'autres formes bien on néocolonialisme omoni ba valeur za ba université ba campus ba valeur za kuna omoni système ya Brooks et ça la mapedi bazui génie bayeni awa aye kopesa maye l'invention awa bakamoli maye le wala une fois basunité ba tio aleka mais sikoyo olobi bien sikoyo et pour nani kaka siko tozo ko continuer na yango et pour tozo comprendre te bien pour biso moko tozo tanga te bien comment te tozo comprendre yango te pour a majorité tozana ba religion étrangère na kati ba christianiser na gouvernement ozu ba kontina biso ya mbula matadi a majorité baza ba christianiser yango mona bazola ndaka wapi bitambi oyo zomena biso kaka na kimopaya retozongela na kiboindo na biso moni donc peuple moko tabimaka a se libérer kana religion étrangère oya kolinga nde yoza kaka na sima na yoza kaka na sous ordre na donc pour bo se libérer il faut bozonga na culture na bino na tradition na boko na religion na bino ya moni Chine a comprenant qui a se libéré Mao a ekoya te motina mianzambe a ekoya na révolution culturelle et permettre chinois à zonge la boko nae ba tombe la bonzambe nae ne le Chine a se libéré qui pe la comme le presque puissance mondiale et économiquement a déficit États-Unis mbongo a déficit Europe mbongo donc oboya te pas Afrique peut aider fa mbongo mais on est comme divers pour ceux qui tozui même Chine oh là ici les lots lobike ba kilitir donc les lots sorozui Chine sorozui ba 10 ans ele na bango dizaine donc to loba donc statut na bango soko landi ba statut na bango bazana ba dragon donc bazo présenter biso ba nyama moko o eza soki yo kuta na ngo na miso oko donc oko affronter ngote mais siko lelo comment bango ba sali révolution ya ko dominer nzambe na bango mais biso to kokate. Pourquoi? Parce qu'il y a beaucoup de pour bokanga na religions étrangères, bokanga na bonzamba bapaya, o ekoloniza ki bino, e bomi bakoko, e tortire bakoko, bino susu bokele suko sambela su bango, ezanti mutu o ya bomi papa na yo na mama na yo. Yo ke suko gumba mele ko kumisaka susu ye. Ce que pas ba botino bazali. Ba on se planète donc africain to mo azo vivre malédiction. Africain oui to kende. Africain posiko aye ba kibunzambe ne bien kibukoko na ye. Ezo senga nini kasi senga biso oto sala lelo te mon lelo to tikinya to sala poto ye poto conscientiser suba indo bazongela kimpulu bonzambe axe central fumu kimbangu na kati ya religion africaine religion futuka donc futuka za religion o bazongela bokoko même to même ya kimpa vita oto lobela ayaki
na vutuka donc ayaki kozongisa bato kaka na kiboyindo moni na oyo ezalaki tozongela yango nde esika nyonso moyindo azali sengeli bongo ayeba oyo ezali ya kiboyindo na ye moni mpo toyebi mingi ya kibopaya me ya kibobiso boyindo toyebi te moni so tuni mutu ya kimpavita aza nani asalaki nini ayebi te me so tuni kaka mutu ndeti mama oyo ya France oyo babengaka nani Jeanne d'Arc mutu batangisi biso toyebi ye otuni Maria mutu ayebi mbala moko sota kanisa mama ayebi mbala moko omona botaka boye bazaba o bayelaki biso na papa na ngai papa baye koya te to pesi na ni o date baye koya te 80 na 1485 Bible ye koya na ba missionnaire depuis le Bible peut si fruit positif fini en Afrique ceux qui divisaient tes premiers réunions ceux qui ko panza biso ceux côté kabisoté alors tu es sur kokoba alors et au sala était ba royaunet et botama bokonzi et ko déchirer biteni na biteni de bongo sala sous ba kumba ko leka ba nekasola ba ko leka kompe na 1665 ya vitankanga et puis tu habité injustice so esimba te funa bunda so ba indo et puis soit telemaki pour combattre bozui na biso mabele ba richesse na biso ba minerai kenda susu Portugal te asangsaki bato pour affronter susu bongo le poso pembe a libérer kaka ba indo to koma to ba destin biso na maboto jonto se libérer poto mikamba biso molo lenge ba koko mikambaka so le kola wanzinga ku atangaki na etelo ya bapaya te makambi etandi munene sans rébellion sans révolte nzala te pas cité do akambaki na bokasi ya nguya bakoko nzama pungutulendo moni nde esala ete biso toye kolanda bitambia bapaya mais tozalaka na quai des poissons toyaka batakolela batasuka kosenga kali sunge pa na bango donc muto azo to retirer yo senga soli sungi alingaka sunga ko pe azaka supérieur na yo or faut yo moko o se libérer o misaila oza yango posa poko ma libre alors toye ko ya vitankanga telemi be su ko bomaye mais toujours le belali loza mkolo ya vitankanga te ya vitankanga ay bongo koleka bakati mutu ni tenya Luanda alors tu es comme en 1702 alors en 1704 il est moi à l'âge de 20 ans na kombo ya kimpa vita sikoyo abeli mwa mke nzoto tutungisami aye kozonga mukila molimo ande balobaka ko kufa donc en 1704 ya kimpa vita aye bongo kozonga malade na âge de 20 ans aye ko kufa alors na bokoko na biso soki mutu akufi to kozonga mukila molimo nde to lobaka bona bokoko azonga mukila molimo tozaki kosala lolenge kani 3 jours nzoto wana bokotika ngo wana après c'est ma 3 jours nde boke kozonga se na mabion bake lilita boke kosala enterrement kokunda o yaki mpa vita sala mikolo moko mibale misatu leka akufi akena mukila do azonga na mukila molimo nde akekuta siko réunion ezo sala na mukila molimo na milimo ya Congo donc na Pemba Kalunga monde spirituel na biso ba indo Pemba Kalunga nde esa ete kimpa vita kutami nango koma zaki pena makila kibokonzi ya kimpa vita na âge ya 22 ans na 20 bandi musala ba yebisi esengeli ozonga po uti oyebisa ba indo vutuka vana mpambu uvidila esika nyonso moindo azali azonga esika bungela po tobunga wapi na religion na bonzambe donc cause ya politique te cause ya scientifique te cause ya religion ya spirituelle pas wapi nyonso ebandaka pas cause ezali pas cause ali fandi donc yeko sala ete yaki mpa vita yesu kozonga na bon moyen ayekolamuka alors parce que sali nini mon leto landi mundele a yeli biso ba ndako ya malili ya bibembe kaza mortual te ayenango ba morgue yango na peto bina na lopoto ba morgue alors esala ete mutu musomo na pikene ka crise on a pas kufi pete akene ka voyage moko boy mais ba cotiser dia kuna na kati malili on ba kanga ka ba nini ba gaveta wana ba kanga ba tiroir wana mona bina botike mutu na kolala bukuti ya baluki ya mbendi suki poto koti na bonzambe na bango to koti na oba kumbela kibiso alors biso to yebaki réalité ya mokila musuni na mokila molimo même il est olali okenda mokila molimo ozongaka supeza bongo bidi mutu ba memi akena tamule bala kusema yemoko 3 jours to ça to tsanzo to na nini to zota na 3 jours après 3 jours to bikena et bel et bien mutu pena zongi nitoke koko kokunda sikoyo mais comment ki ya bokesana
tolandi ezali o mundele ayekumba alors tomuku kufisa ba mort moko prématuré mutakufani te boki butie kuna akufisa malamu nde esa biso pasi pe moni lelo bato bazopola mingi mpona ni po biso toliaki olenge nzambe alingai tolia tobandaki kose alimenter mingi naturel lelo komi baproduit chimique otibini bamolonaka fosa baengrais chimie donc banzoto mopola biso pamba tolandi loposo pembe ok ye aza na baclimat défavorable ana malili mingi moni mabilone bima na malili ezalaka te fatia créer baengrais chimie veut dire mabele koma na moto po ebota alors na biso toza naturel esengite tolia bilei wana po ekoti kimika mingi donc izwi baproduit chimie mingi komi mingi bapoison à retarder nde esalaki yaki mpavita ayekolamuka siko na sango ke bayindo bazonga esika babongela abandi siko mosala donc na mosala ni asalaki yaki mpavita azwi bato mingi chaque dimanche bana l'église catholique baosala moins ya badepte nani wa mama kimpa yaki mpavita parce que yaki mpavita elakisi nini lekaka lulenge etumba o kimpa eza stratégie vite eza etumba donc guerre moko donc guerre kimpa vita donc kimpa eza stratégie vita eza etumba wana na munoko nini na kikongo pene na kikongo donc ya kimpa vita yaki na guerre moko stratégique ingeta donc même na chiluba ingeta donc même donc eza na bien munaka bayinde zo bala na kaka moni na lukongolo lu to zo bala na kana minoko moko omoni yaki kimpa vita ye aseli kombo alors abali kula sabayindo abitade ti umde do akompesa même de l'équipe abisi moni o azaki moyibi kune pa na bango azaki men azaki frapper comme ko prophétiser pa na bindela pe aye kotangisa bayindo ayisu ko zongisa bayindo na musala batonga susu bokonzi ya Congo yaki mpavite ko ya azwaki batu pena mingi na mouvement wana oye asalaki ayeka na vutuka vana mpambu uvidila oto bavuvamu moyindo pa ozali ozonga pa tobungela tobunga wapi na religion moni lengoza awa ozokende sika moko oyo eza ya yo tifala okende donc faut zona point de départ faut tozonga na kinkulu na bobiso boyindo nde bongo tuta siku ya biso nzela ndia kimpa vite azwaki pena batu mingi na sango na ye nde sala ete yo poso pemba moni ki akomi ko perdre mbanza Congo akomi ko perdre ancien royaume Congo o ba papiaki kombo ya Saint Salvador parce que batu ba yesu ba boy ko fanda na capitale pambate l'air ya vitankanga kendaki ko kate mutu alors ba soda na yetu population ba su ko panza mbanza Congo ba panzi bokonzi ya Congo do ba royaume ba royaume botama ya mike ba ko ba komi belebele ali su asangisa ba roi wana po ba pona roi moko o akamba so tozongisa bokonzi ya Congo ya Saint Rome Congo ya totila nde sala ete catholique donc badongolo miso balobi ete soki bazonga ni susu il a fait la force bango bakozanga nde bongo yaki mpavita akotaki bongo mabondeli lera abimaki bongo na mwana abotaki mwana alaki nanu mwana moke abotaki mwana kombo ya Kembo dia Nzenza lobi ete sengo ya mupaya nde loposo pembe aye kozwango lokola équivoque na ye tala mutu bozolanda aboti mwana makango azanga tata ya habite bino bako te abiso ke mpa bota na Nzambe zema molimo santo ngapi na boti zema molimo santo wana yaki mpa a répondre bango siko bongo selon bible mkanda bakumila biso bible ki mutabota na Nzambe abota na molimo santo bat bandima ngo peka bongo ndeti nani kasi ndeti Yesu te babi Yesu abota zemi ezanga tata zemi ezanga tata abota na Nzambe or nzete ba mata yango bakitaka moni na voix oyo zemi ekotelaka pe na voix oyo mutabimaka donc soki zemi ya Yesu ekotaka na matoli to tia exemple ekotaki na molimo santo il fait pas abimela bongo mais Jésus abima bota lokola bato nyonso Maria bota ayoka pasi ndenge bato nyonso babotaka olenge basi nyonso bongo babotaka donc eli koloba ete Maria azwaka zemi lolenge ngana yo tohuta kobotama babotaka na mutu physique donc aza pe na famille biologique kutwa mabia tisi koyo Maria azaka kala Sainte Vierge Maria za bongo mais abota balika Jésus bazali soki lelo na bonzama bapaya babengaka la Sainte Vierge donc mutaboti mazaka vierge tala nde bazwi bayini bakosi bayindo donc pe bandimi lokuta me ba docteur na médecine omdela ye nango bandima pena ke Yesu pena botama zema molimo santu ko aboti comment est-ce que molimo eza na matière physique te ebota na musuni ndenge nini
Ok, voilà, en tout cas, téléspectateurs amis, Bolandi, Boyoki verset Oyo, mais il y a qui me pavita. Bino Bodorika, ka journée, il y a les 2 juillet, pourquoi? Kasi yango tozoya sur Kotoko ba. Alors ya qui me pavita yo kozwa batu mingi na itinda ya tata. Ayaki su bongo pona ko conscientiser bayindo. Kola musa bayindo na pongi olo poso pembe alalisa ki bayindo. Moni moyindo akoma kozela bongo akende likolo. Ndi ya ki mpa su ko bisa moyindo ete mokili ya Nzambe za mokili ya musala. Moni toye ana mboka oyo États-Unis. Batu bana osambela 7 jours plein na semaine. Du lundi au dimanche. Ba programme nyonso ya journée ba jeunesse, journée ya chorale, journée ba bambi na ba mi. Mais les ba ye awa bande kwa na ba évangéliste ba pasteur wana ba berger wana soki pe ba apôtre wana les ba ye awa États-Unis ba koti musala. Po mukili ya Nzambe. Moni pa be un père créateur donc tata mukili. Pas sala ki. Ba koti ba komi ko sa ba komi sambela ka journée mora journée dimanche. Et puis un mois réduit bien calculé. Ezala mukili moko te na mukili oto za itongama na losambo ezala te batonga mukili na musala pe na lilo ngeta na musala moni alors yeke sala ete yaki mpa vita ayebo kozongisa alinga ayaki bo kozongisa bokonzi ya Kongo kuya bongo kola musabayendo na pongi olo poso pe mala isaki biso to za bongo fin du monde kozala to kende likolo mutu mwa wena mapata kozwa batu toyebaka te so oyo ozwa batu ko force ya pesanteur lo ya pesanteur ekolongwa akokwea te masispandi na mapata lolenge kani bayindo bakoti na kolala pongi wana ya loposo pembe. Donc Bible yesusu koboma su bayindo na avantage. Donc yesala ete Bible Coran eza les bienvenus na fruit parce que ba fruit na nguza négatif. Alors ya kimpa vita azu etinda na mkila molimo na pemba kalunga ayesu boko kozongisa biso na botata mokili tokota na mokili ya musala pe ya boko tonga sombanza Kongo. Alors ya kimpa vita ye kotambola na bakonzi o babotamaki bakangaki ba territoire na bakonzi pe bankumu ba roi na ba territoire na bango. Ayeke bisa bango bazwa ba signe ya bokonzi na bango bapesa basangisa pe bapona mokonzi moko donc prophétesse. Alors ça a été le poso pembe azui information wana. Alors ils allaient ba prêtre mi balé. Ba prêtre mi balé Lorenzo da Luca na Bernard da Galo. Les bango batu ba ibongo kokota ya kimpa fita soki etaboti mwana makango mwana waibani tatate boina boindumba ifo bongo babomaye. Mon ndebo ya kimpa fita ba ekotumba na ba catholique ba prêtre wana mi balé. Wana ya kimpavita azaleka na mwana moko abotaki mwana moko mwana ya mobali na kombo ya Kembo Nzenza azaki donc lera akuti mabondeli po asangisa barua bayokana batika kibokonzi obazui na kibango moko mais mokila molimo suki pona roi moko tozong ancien royaume Congo po badongolo miso bazanga bokasi union fait la force. Alors il y a ça été ba catholique ba ko comprendre et ceux qui va perdre bokonzi ya Congo bakokende. Alors yesala ete bango pe bakie sikoyo pa barua kopesa pe ba promesse na bango papa le ba otindelo e couronne na ye bapesi ba roi azaki na ilikoana masanga ya 20 bapesi ba likola meli bango so basambisi ya kimpa fita sali crime ndenga boti bongo moni donc ndenga boti ka bonga zuze na mwane abimi na mwana asali crime bakonda do bakomo sambisi na yango ababi ya kimpa fita prototype yo moni wansi ko tokende na suka mission ya kimpa fita le DG moni babia kimpa fita il faut batumba ye mais po batika ye mayo o ya teyi bayindo mayo o ala kisi bayindo aloba na mas na mokino babaye ba ete mayate ya ki aloba kaka mayate ya kibino eza lukuta bon batika ya kimpa lobi pona bosolo ya mokila molimo na biso pona bosolo o na ye nango mayataki bayindo bandeko nanga eza ya solo bino boye ko bebisa biso boye ko bungisa biso nzela. Alors basu sukanda Lorenzo da Luca na Bernard da Galo ba prêtre catholique donc ba condamné qui pas vite selon loi canon loi Vatican mais na mabela bayindo baye ko appliquer ngo ezani loi na tout homme a ko révolter toi la hérésie contre le christianisme a mérité batumbaye loi canon ne bon ba qui pas vite ba bi comme yo boy wana ba missionnaire bato ba ba missionnaire ba christianisé royaume donc ba comme le kola ba komi ba père spirituel ba roi parce que ba roi tout ba il faut ba zo kombo ya kimopaya kasi tipika ka
toza wate ba président africain faut bala faut en alliance na pété a okende wat ko bala église ni catholique mbala moko déjà tozonga bisoka oyo ezala donc en disant donc en bref to kena musika yango na utaki koloba ne bandelike pona nini lelo bana na nzambe tokomi kote ya mana conséquence fallait to te ya mana liloba mais tokomi kote ya mana conséquence est-ce que tozo comprendre bien tozo comprendre te nde bomoni ngunza asili kopesa biso message lelo pona journée ya le 2 juillet na tina ya Yaya Kimpavita omoni lolako ya kolanda lolenge kani ya koyeba ndenge ya mboka na yo culture ya mboka na yo ezape protection ezape lolenge nini ya kofongola yo mayele pour partout yo kotambola oyebite na mboka nanga babinaka na gauche na mboka wana tika natala nanu soki bango bazobina ndenge nini okokoka nde na yango na koloba boye bana na nzambe to teyama na liloba to teyama na conséquence te mais lelo to continuer vraiment sujet ya bien omoni lelo toza na mikili ya poto lelo exemple moko na kopesa vraiment ba téléspectateurs bazolanda biso omoni tozaki na ba Afrique omona batili biso ba affiche babambi na ba mille convention d'évangélisation batie pasteur moko yoka pasteur Jean-Louis pasteur Songolo refuse mfingi les visionnaires à aux États-Unis azana croisade du 3 jours baba ya bakoloba bakoka baya bakotelema mais pourquoi les loto ye awa tozomona ngote pourquoi les loba na nzambe bazokende église toyebite bazoyoka nini po esali basambela te incrédulité ko makasi batu bakomi incrédule différence wana par rapport à quoi ingeta to si sanana oya biso motu ya lelo ya le DG non mais nyonso wana ezo sala part nyonso ezo sala part pomoni eza évangile batu bakolanda ndenge opesi parcours ya Yaya Kimpavita batu bakolanda ndengi lolenge omoni lelo na détail ozo pesa lelo mutu fazana na base donc base eza enseignement soki enseignement ezate yo kopesa bango message yo tezo pesa nde na moni po lolenge yo pesi mutu akosepela na oyo lobi mais amoni mais mutu makambo azoloba oyo te mais ngai na yebi yango seke place wana nazoke elekisa tango akosa nini akopusa na ayeba au juste eza nini ok lolenge kani to continuer vinza na kokoba matondo to kenini teni ya mwa busukisi teni wana nde ya Kimpavita ayebongo koboya kosala trahison pour tous en référence lelo moi sur le tour le bela le 2 juillet pour Kimpavita ndimaki ko trahir te donc n'a jamais trahi baindo comme il va qui des faits musée Kabila qui met tata za lesika bazali pamba te baki pe ko bundaka etumba oto bunda lelo que moindo a se libérer azwa destin na maboko prenez-vous en charge donc aza moko ya batinda mi tata butamutu na biso mokonzi Kabila le père. Alors il y a que ça nini il y a que ça été ya Kimpavita alobi manatia baindo eza bosolo bandi batumba ya Kimpavita na mwana na mukongo abotika ta mwana oyo kasatika la po ya sali criminel babité na mwana sengela kende poto tika yo mais infraction est individuelle mais na bien mwana zana mukongo na lobi mais maman mtasali crime papa ozokende ko samba eza lokola ntilo pa ke samba pembeni ya bankoi ata osambi lokolo longa te poske no sani bakolia yo kaka siko basambisi banani bamupi bamu basambisi bamu bakati makambo bango nyonso à la fois mais baba kuna tolinga na lokola Yesu alingaka batu a dizaboli batie batu bolinga mais bango même mwana nouveau ni asali lokote asali sumu te bikolo bate aboti esika kembo dia nzenza mwana mobali ba va tomber na mwana alors bazui ba utiliser ba groupe bato to ba bilenge ya ba scout bakibuka banzete na zamba po batumba ya kipa ya bisi ba bilenge wana botika ye mo munde asani akata nzete po eza sous charge ya bango moko kasi balinko yoka ya Kimpavita te ndeka le tolo ba ete botika bonzama bapa ya Yesu na moyindo to na rapport moko na ete to na adana FT message o to pesa bango ete to akoko mwana bango te Abraham Isaac Jacob baza mindele baza bakoko na biso te ya biso to za o ya biso Jésus a sauvé l'humanité, ça mobiki c'est l'opposo pembe. Batinda uniquement sauvé l'opposo wana yango message en pe bandela kuna na Israël. Ye ba panzani na mkila poto. Moni. Ne mo Mahomet nde mo Buddha. Ya biso to za na mobiki na biso fumu ki mbangu nde ya biso. Alors tu ekoya ba boy ko épargner même mwana.
nkembo dia nzenza mwana yaki mpavita botaki na mbuta bao secrétaire na bango. Alors eye kosala ete yaki mpavita mama mabota singaleka bota atika mbuma ndesa ete bake kobuka koni na bayindo kaka susu trahison. Lelo o tosala no masolo o me débat tosalaka kaka na bayindo bazo boya kofinga bayindo kaka tosala ngo débat ba résister kaka. Donc bayindo eye kosala ete bake buka koni trahison et ça makana biso bayindo banda to bandoko zo batina mi nzambe pona biso bayindo tosaka trahison. Alors batumbi akimpa na mwana alobi mwana obozo tumba bosembo obo tumba akobotama na kombo ya mbangu difika ya swekama donc muzipo mema bombama ndi wapi o sika prophétie o asakola boye ya mvuluzi ya fumu kimbangu mama yaki mpavita pe batumbi na mwana mkongo wasala bilaka akobotama fumu ngomba ya royaume Congo. L'ancien royaume Congo na mbanza Congo batumbi elenge mwasi ya 22 ans. Donc bangaki physique te mais idéologie message yaki nango zaki makasi pe Occident na nzela ba mupe wana ba mon elenge mwasi obo kasa zalaki na yango pamba te polaire les azo ke lokutana na ba komu ya ba mboka wana ba porte efunga mayango moko mupepe zo compagnie. Donc ayaki na bokasi moko tala 22 ans zwaka moi jeune fille à 22 ans ya lelo mais affaire père catholique afanda ki déjà moni batumbi na mwana mkongo pasi sikeza tala batumba yo ba pesi yaki mpavita shwa loba kaka ete mambote ba ino eza lokuta totika yo yaki mpa aboyi poto za bona référence poto za bongo na bai oyo bazako la musabiso poto za na ya biso ya comme ndakisa le utopia ndakisa yaki mpavita tumbami pe alaki fumkimbango akoya su wana boko asuko kanga bosembo wana te tungi kokoka nde bongo ya ki pavita ba etumbama na moto pe bongo les 3 ba bongo ko saboter ko panza pa batumba ki na 3 juillet les 3 août les 3 ba bongo ko panza sikapi juillet kaka les 2 juillet les 3 ba ko panza putulu ya moto. Alors ya ki pavita ay bongo kozonga na mpepa ay bongo kozonga mukila molimo na nzela ya mbeka bayindo moni ayaki bongo kola musabiso na pongi kozonga sabiso mukila musala pamba tani atonga kisumbanza Congo nga bongo bokonzi ya Congo ezonga bomoko ezonga po bongo tozwa bokamba na biso bayindo na maboko to se libérer na badongolo miso nde sala ete tozana les seuls prophètes oyo bapesa ilaka fumukimbangu pe na ileko wana phénomène ko bota masoki mama kufi ya uto bota nde akimpavita tatolaka apesaka bongo bilaka ya fumukimbangu soki mwana kufi mort ne salami to ndenge blikiso pimba bane ko piéger batuna basuku taba maladi ko taba épidémie na ye bandakala. Alors si mtakufi bakolali senase bakobenga kimbangu fula mwana lele mbala misatu omona mupepe uta este koleka mwana kozonga donc les seuls prophètes seuls sauveurs na mukili bimba oyo nano ayaka physique mati me kombo ne sa bikamwa fumu kimbangu siko boko tika fumu kimbangu pe bo pese mkongo pona ni bola na bonzama bapaya donc fumu kimbangu azali botata mokeli bonzambe pona biso. Donc pour bazo comprendre te mais na bien nani oyo nsakoli nini pesa nga koma mosakoli o nana yake kombo ni sa bikama fumu kimbangu batu basekwa nano ayate bazobenga yake kimbangu fula mwana moni na anesco na 1704 na 1706 ya babenga yake kimbangu fula mwana basala batu bamona batu bazokufa batu bazosekwa moni. Donc yake impavita azali ndakisa makasi pona biso aza bongo ya na biso oyo andimaki mbeka azika na moto batumbaye na moto pona bosembo ka ya bayindo pona itinda ye ya kolamusa bayindo moni mais lelo c'est bayindo na moni vraiment au pesi biso vraiment oza base na journée ya lelo et que lelo bande ko bolandi numéro za penza affiché soko zali na posa bi ozali na question ya kotuna epa ya ngunza lolenge kani numéro yango ezwami wana c'est 207 239 08 ya kimpavita azwa esika na bomo na biso ya mokona mokolo na ezali na biso ne fande na biso pamba te ya kimpavita mosala oyo yaki kosala pona biso bayindo kolamusa biso na pongi oyo loposo pemba lalisaki biso oya lisusu kozongisa biso na mokili ya musala ntolobaki nde mokili ya nzambe tata mokili po tata mokili tobenge père créateur dieu créateur do asala kinde mokili ya musala mokili ya nzambe aya mosu kozongisa biso lisusu na boyokani ya malonga na tata kali kolona se
totonga su boyokani na milimo bakoko babiso oyo bongo eza lokola fumier kati babiso misisa kati na biso o wapi nzete rebota mbuma malonga yaki mpavita totia ye esika lokelo poso pembe atiaka Maria oyo abotaki mobikisi na bango Yesu Masia Jésus Christ. Donc yaki mpavita pena maloba na ye abote dia fumuki mbangu po pesaki malako asakolaki fumuki mbangu akobota mambango difika aswe kama do azapi bongo mama oyo abotaki mobikisi to considérer lokola Maria lenge le poso pembe a considéraka Maria to considérer ki mpavita prophétesse pambata a prophétisaki koya ya mobikisi na biso fumuki mbangu. Donc yaki mpavita aza héros po apiaki bongo andimaki bongo mbeka batumba ye po na bosomi po na solo oyo ayaki na biso bayindo ko lakisa biso lengo kanto ko yebo kozonga susu bakonzi na mabele na biso yaki mpavita azwisika pambataza bongo yaya oyo ayaki osala musala na âge ya kibolenge 20 ans 22 ans elenge mwasi andi mabongo kobundela bayindo kozongisa bayindo kolamusa bayindo eza musala ya petete alongaki nitinda na epamba te akomaki nango kino na suka te kasi asaki trahison te loposo pembe atiaki bongo mitambu pamba te akaboko pekisa bayindo tolamuka na pongi te kasi bongo tata mokeli balongo pe bakoko oyo bongo bango bakani suka se likokisi wapi tolobelaki yaki mpavita aza bongo molakisi nzela pona biso alakisa biso sunzela wapi oyo alobiko babiso lobiko na biso eza kaka tozonga na bitambi ya bakoko tozonga na religion africaine wapi bongo yaki mpavita azali mobandi pe mokobi maibongo yaki kotalisa biso eza maya sikate maya mazalaka ndako ya koyebisa biso vutuka vana pambo vidi la tozonga epai tobungaki po tobungaki ndebo singeli tozonga na point de départ na biso ndebo tozo ya biso nzela ya lobiko eza bongo na automatisme eza programme mobimba eza processus mobimba lobiko ya bayindo matondo. Ok, merci. Na kolanda yaki mpavita asalaki ministère na ye moko bien azalaki pena bato ingeta yaki mpa mutu bobandi ye moko le tolobaki azalaki ye moko kasi azalaki bona secrétaire na ye mbuta bao pe bongo na nkango oyo ebela kambaki bongo azwaki pena baye mingi balandaki ye yaki mpavita azwaki batazaki ye moko te pamba te tinda azwaki ye moko etinda kasi akozwa baye bakosalisa bakosunga ye po akokisa etinda na ye azwaki bongo nkango pe bato ebele oyo bandimaki sango yaki nango. Ok, pour les lots que tolandi pour les téléspectateurs bazo kolanda vraiment bahebi ki lelo bayoki mingi pour natikili autant lobby ba question za mukie mais est-ce que na koyi ko toutes nos questions toza pena wana pona yango ça va bino boza basali o bozo batela pate na Nzambe mais lelo to komi komona ministère komi négligé et komi négligé comment sango malamu eye ndeti boye ozo pesa message que to zonga ibisika o to bungela mais lelo bana na Nzambe bakomi kote ya makaka na conséquence bakomi kote ya manaliloba te bazomona nini ingeta circonstance ikoza la principe te po bato bate ya manango omoni na circonstance ba msutelo balokola abela ki faza lobiko po yandimela sango ya lobiko ya loposo moindo or babiki mobikisi moko te na mokili aya po asala ka miracle te mobikisi bayaka na message na yende esalaki libérer peuple oyo ayeli omoni donc bayindo esengeli bongo to teyama na oyo izomona na oyo tozoyoka po okozala na foi moko ya ko disons foi moko ezala ya bomoi ke oye po na maladi soko biki na okozongela isika yo ozalaki kala donc yamonaki bikisa bayuda lera ye alobi bolandanga po bolie mapa na poisson na multiplier est-ce que bokolianga donc ye ayaki comme liloba na bango pa libérer bango fumuki mbango pe azalaki wana te pasalaka bikama te asalaki bikama pona lakisaki capacité ya monde spirituel ya bayindo pe mbakalunga za capable moni to impossibilité na pe mbakalunga ezate nde fumuki mbango asalaki abandai na bikama kasi ayaki na enseignement kaka oyaki mpavita yaki nango tozongi pa tobungelaki moni donc bayaka na enseignement nde bongo biso tozotangisa siku mia semono anza lo ya création moni totangisa bayo balandi biso balingi bayeba mozindo ya boyindo mozindo ya religion africain toza bongo tangisa wapi bongo bandeko bate ko benga biso bate ko benga bino na première émission oui tomona bandeko ya Californie tomoni bandeko ya Mexico tomoni bandeko ya New Mexico tomoni bandeko ya New York Buffalo donc na ba sur 50 états en tout cas tozoki ba appelle Belgique Canada Suède Suisse donc
vraiment bandeko nyonso bobengaki biso na nzela ya kolanda lisusu ngunza mpona koyeba vérité ya religion africain bambote na bino bokontinue kobenga numéro eza affiché wana soko oza na poso sola na ngunza numéro eza affiché wana benga ngunza tomoni bino mpe bokomi kopesa biso évangile ndenge nauti kotuna question bino mpe bozosalelaka 5 ministère bien boza na yango combien te biso eza bokeseli makasi na bokeseni koma ya accident biso eza kaka moni bosembo eza nini yesu lere aye na badisciple bapotre mahome lere aye na babenga baswaba baswaba ça fait dit bacontinuité ya message wana moni lere buda aye bona bamwana bacontinuité ya message fumuki mbango lere atelemi aye pe aye na biso bangunza da bacontinuité ya message ya fumuki mbango omoni da biso toza na 5 mystère tete toza kaka bato ko basanga fumuki mbango omoni wapi tokambami na nisongi ya nzela mfumu kusuki ya mbonza la mpanda na ngola chef spirituel donc aza représentant légal ya bangunza lisanga bangunza kati na religion africaine religion vutuka moni mais bangunza nakozwa pe soki tozwi na bible tomonaki bantoma baza tomonaki bapotre baza baévangéliste baza badocteur bazali baprophète bazali ndeti exemple lelo na pesa exemple po tokende pena na lombango mingo presque à la fin omoni lelo toza na poto lelo toza na poto mais tokomi komona baya na nzambe na poto bavandi na bandako bazosambela te est ce que o bazokende koyoka nde yango etindi bango bavanda poso tozwi na ministère toza nango 5 toza na pasteur évangéliste docteur prophète apôtre siko oyo awa salaki te alinga ya awa oyo awa salaki te alinga ya donc ozomona babalana te siko bino pe boyeli biso lisusu message mususu ke ya koteya biso vutuka vana pambu vana tuvidila sikoyo bomoni yango te ekomi confusion bien bon nasuki wala ngeta confusion eza te eza nini moni baye kozwa mwana no na mukie bake na ye bapesi ye mate ya epa ya moboti mususu siko yo mukolo mwana ezo wana posa ozwa mwana no yo pe fo yesu na mate ke nga papa na fo pe yesu maloba oyati na buteto kangi na buteto ndimete akoboya yo moni fo ka maloba lisusu convaincant oyo ki opesa ba preuve nga papa na tala kombo tala elongi tala bobo tala ajbi tala boy ya solo wana siko ya osala comparalisme ate opena solo papa na ngai moni donc bayindo babungi na sango oyo uti libanda moni bakosi biso ki non toana koko moko adana f nzoka mdena mndele babota mutu mwindu te bakosi biso ki Jésus Christ aza sauveur humanité nzoka lera yela kutu histoire ko mutu mwindu auti tozoya te mutu mwindu auti na mabele ya oyo apesa oyo ye epesa mela ki mfika do Afrique mfika ibinga maki mfika tulendo moni do auti wana moni mabele le cardinal wuti wana moyindo abotami wana bakelie wana na mfika mabeleni nde mndela ya chango Afrique omoni donc soki au reproduction moni mndela ya kobota jamais ata babotami babota mutu mwindo moni babota te pe chinois pe ata akobota pe le puso pe mbete pe toke bongo na bongo moni donc moto mwindo sengeli bonga yeba histoire na moni okoki koya te na zamba obetela banyama masola zamba yo mutu to botango te okobetango malonga te po yo za étranger na mukilia ya zamba siko na mukilia bayindo mndela za étranger ko yabita biso masona biso te donc tozo bala na te na oye aye nango po eza ko créer incompatibilité na être moto mondo yango mona ba pasteur bandiko oyo na Congo basalaki ba na Afrique tolo basalaki ba délivrance miracle ba tim sa ba aveugle ba ye awa moni bazokoka yango te basala ngote po ba yesa na mukili voilà telema wana presque à la fin na moni vraiment na suka nde place bandeko boko telema pe boko sepela omoni na ba Afrique Air tozalaki tomonaki ba fiche lelo toza na États-Unis 8 ans, 9 ans, 10 ans, ce qui n'a le vina zonga, le long n'a représenté presque, il y a le lobby sur tout zoya, to comme représenté kaka. Kaka ba titre minene, ba docteur, ba prophète, na ba pasteur, ba berger bazate, ba évangéliste bazate. Kaka titre wana ka yango batu bazo représenter biso. Mais ce qui toke na ba Afrique au monde ba tchaki, ba fiche na ba mir, ba communiquer au 3 jours ya convention, baba ya ba koloba. Ouais, baba ya ba koloba. Bakoka baya bakotelema mais pourquoi awa tozomona ngote kasi omoni bazalaki omoni na Afrique bazali na mukilia échantillon
mokili ya bipanga nzala mokili ya bomwana moni donc mokili ya baveugle toloba scolaire baye bamona siko réalité ya bonzambi ndenge ezalaka moni donc pe bakoka baza bakizengi tofandi ya bazali mais bamiyibi mpe baza sorte nyonso ya mabe bazali moni lelo osoki mundele aye afrique toza na conception moko azalaka patron aza supérieur mais toyebi tumona vedi tali mundele mais mundele pena donc aza inutile awa azoproduire eloko te kuiti donc aza nyonso oyo mabe azali baza awa moni donc le baye koya sikola mokili ya réalité baye comprendre réalité mais ore baloba bosolo yango babombi yango pamba te mundele mutu ayeli okomba yesu donc soki miracle mundele akosala hôpital te azawanaka asambelaka bato bobikaka bosalaka zoka le vrai miracle eza transformation moni le mutu oyo abotami to lokola koka makolo eza na kokoso batransforme bazwi ebende baadapte lokolo wana na ebende et permettre ya tamble pour mi science mapedi génération en génération bakotangaka science wana ya kosalaka babeki moni bavelo ya bakoka bakendeko base déplacer basala scolaire yo oye na kibomwana moni mwana baosele nyonso na kibomwana alelika bapesi ye nde étape ya miracle wana recevé au nom de ceux qui de nani wana eza étape ya bomwana ebandeli moni eza lokola babeta histoire ya Adam na Eve babika tokinza babuki balie bazongisi vivide bazosela bango nyonso mais kanaki bakola po bamisalela moni donc le mwana kokola komisalela siko moto moindo akolite azaka mwana de baoseleka nyonso alelaka neka chaque jour le sama moni zaka kosenga même na Afrique ba pasteur yango baolo ba na Afrique bato basama na Afrique basenga misa na Afrique basenga ka posuma mutuka na Afrique fo osala lo samba mutuka lo sambo ya musala mais awa osala lo sambo te faut salande tata l'état azanzambe ya musuni die physique c'est l'état a organiser nyonso monisa na ministère du travail ba peso wall permis ko sala eza ko samba ba lokanga ezate bonzambe bakoli ba misel obana ngo posa tema biso tozo kola te twana obana te tolelaka chaque jour te sengeli bongo bandeko ba na ngambo ya christianisme ba christianisme yaki ko affaiblir l'homme noir mais ba na ngambo ya islam yaki ko affaiblir l'homme noir pour et maintenir biso ba de l'échelle et faire évoluer Afrique te pe moyindo te moni sengeli bongo tozonga na sango yaki mpavita zwaki na mokila molimo aye nango wapi ofumuki mbango ayaki nango wapi osu ezongi na nisenga nzila mfumukusu kia mutela mpana nangola wapi waza bongo chef spirituel ya lisanga vuva muvutuka pala mpambu vidila aza bongo représentant légal ya religion africaine religion futuka oyo bongo etambusa baini oyo bongo eza kotangisa kiboyindo matonda. Voilà, on a presque à la fin de notre mission et n'a pas vraiment à salutation. Les visionnaires de la porte lendemain, Réfissi Fingi et l'évangéliste Gira Marc Chibej avec Madame Chatibé, je salue aussi. J'aime beaucoup aussi les pasteurs Placide Moa et Maman Rachel Moa et les révérends pasteurs Kayamba. Sans oublier aussi les pasteurs Maïrus, Papa ya Sukapembe. Ngunza na moni mwa bambote bien na communauté oyo ezwami bongo na Kentucky libanda ya porte lendemain. Oyo balandi yo lisusu na nzela ya Congo Promo. Ingeta biso tozopesa mingi bayengi na bande kwa Schengen yo babengaki biso 116 tuka matondo mingi bososolisango ikoyaka kikozala kaka pe ezali wapi susu bayenge na tata ombwanga na Texas tokotanga kaka nsiku toya pe kuna totangisa nsiku twende bongo kozongisa bana fumuki mbango na nzela moni bayaki bowumbo babotami awa. Alors on kota obazo maîtriser mingi kota ya ngele kota kibopaya ya banzenza nde toye bon tozongisa ba noir américain baye babufumuki baye bamfumu baye banze bakola ba basambela ki bazongela bakombo na bango ya kiboyindo matondo mingi na mbotamutu mokambi na biso ne kimabelo wanene te na Canada na mokambi makuza pe bongo bayengi na bangunza banso balandi biso tuka tobosa na te bongo ko pesa be bayengi na tatampata ana sima ya bilili tuka matondo na lisungi asungi biso po azala na sima ya bilili ya caméra zo biso ba image o tuka matondo susu na bino lenga po pesa biso opportunité lisusu mbota denzu tuka matondo bokasi na musala bosala po moni sango yo to sala po na biso te ba musika ata moko aza bososoli pe moko naza moko fumuki mba obongo tu esa musala ingeta matondo mi vraiment que longo kima ben le cardinal en direct. En tout cas vraiment je salue mon boss Rafi Ngindu et Mama Belinda Ngindu, sans oublier madame Oazopia Poa, madame ya Pembe Shikita Kongolo.
bambote bisiko mieux avec Alpha le sel balobi staff tu ya Nikos Bob le géant Bob Mbuyi balobi Willy Chibango Bisa Chibango Papi Bongi bo Patrick Mulonda Mayas à suivre quoi naebike tobosanité mois d'août lisusu na Canada Tata Kongolo Bojo awaz la biso na l'émission oh OK Tata Kongolo tozoya à bientôt tozoya na Québec tokokutana na bino vraiment pour Congo Promo babi toujours ba actualisation vraiment donc oui dans des semaines tozo landa bino na New Mexico tozo continuer ka kokoba se kokoba à suivre merci à la prochaine occasion.